bato ya lamuka moto bazeyisa la boule na bango ya soulèvement biso toza bano violent biso tomanifeste soutien na président bato ya lamuka mo bazeyisa yango tokangi piège ke bato topesi bango na la police mais le problème eyali mouvement ya déboulonnage ebandi nde c'est-à-dire bakombata baza ozage PPRD basalaki marche de santé lelo naideke bayawa mais tozozela bango toza ozage basali marche de santé te nga nauti na pays du peuple même si bakimi avant bazwi courage ya kolata babele na bango wana baye na assemblée nationale baye koprotéger badepute na bango bazolika toujours kongo ezala mabe le problème eyali basali elo te biso tozawa todirige zone ya démocratie so bamakasi bayali. Au juste, qu'est-ce qui se passe? Où les limites bamakaki etali biso te na bango na bango lamuka mpenza FCC le problème eza bon na minute chaleur tinelo azosalaka babiloko nasalaka chaleur azobule chaleur toyo opesa mbote tokoboma ye te tokokende opesa mbote papa eza nini ko azoloba koto voilà en tout cas monde mais moi on le ça parce que chaleur au boyini va commander pour la chaleur au prochaine à bomber ça va tenir les lois sont il y a comme ça va dire ça sont même pas de par rapport à président de la République a livré biso bato o bango baza bakulun bango baza bapomba biso tobundaka na makofi tobundaka na bamachete te yo oza kulun oza pomba yaka na makofi toyeba ke oza na makasi ya kobunda na mboko parce que IDPS abundi makasi pona toza na pouvoir o toza nango lelo oyo eloko tozosenga ya mibale président de la République a katali solo ya mariage ya kashi ezalate nde eloko biso tozoboye yango oyo omoni biso totelemeli nde yangwana. Voilà, Ndekoto pour s'en mettre. Bonjour. Bonjour beaucoup. Tozo kakuna na scène de baso kangabata ba moto, baso kangaba taxman, baso beta bango. Au juste lelo yo, moi na mboka Kabila, IDPS lelo na pouvoir. Comment IDPS go souffrir? Bango ba comprendre que IDPS lelo eza na pouvoir. Donc nous avons le pouvoir, baza bato bango manipuler biso souté. Biso ba mettre nyonso to telemi lelo pour IDPS pesa na batamakasi. Eza na ba mettre lelo soki tongi to cha maboko, to cha batu oyo wana ba obenga bata ligue des jeunes. Bango ba mona bango ba batamakasi. Pour biso to za na pouvoir. Tozo garder beaucoup plus que toko sala mabete to battre la président na biso lelo za na pouvoir. Mais soki ba pesi biso lelo ordre que lelo. Biso to s'expliquer pour na batu oyo bazo menacer batu na biso ya ba wewa. Batuna biso ya IDPS bazo contre biso tina banzela en tout cas tozala mabe pona bango en tout cas biso va mettre tozala kanda pona mamboana wala ndeko oko bakisa nini elo la ko basaka ya muke en tout cas salaire sans la tension il faut comprendre parce pouvoir ezali to ba mettre mato ino vraiment faut yo kamera mona zo ebisa yo za maele salaire qui tete na zo zango ti lelo boyende bon na ebité M so sala pas Kabila ti lelo na ebité parce que Kabila a na pouvoir te il faut qu'on appelle ce pouvoir oyo ezali so azo mesa azo continuer ndengwa to ba sportif to ko s'en charger na ye to ya type si yazali na ki bande comme suba wala bake en tout cas président Tshisekedi a sala tout à livrer Kabila na maboko ya mindele bakanga ye yo poza liloba moko na bango on na kolo bake no biso boto kanga Kabila avant mindele ya te biso ba congolais to simba e pina osama na makala on na kolo ba yango wana. Voilà, merci beaucoup bande ko baza vraiment belle na ebité papa bonjour. Bonjour. Hein? Par rapport à la situation, je suis en train de communiquer juste à Monsieur Kabila. Monsieur Kabila, regarde-moi très bien.
c'est toi le problème actuellement. Félix t'a tendu la main comme étant un frère. Il t'a donné tout son amour, mais tu ne le crois pas. Tu veux toujours le piéger par rapport à ton comportement, ta sorcellerie. Le Congo n'a plus besoin de sorciers. Si c'est un sorcier, c'est Kabila qui est en train de tout mener ça. On est maintenant à une situation où lui, il est calme là où il est, mais regarde ce qui se passe avec Félix. C'est Félix maintenant le président. Il a tendu la main avec amour. Mais le monsieur, parce que c'est un sorcier, il continue à ensorceler le pays. Actuellement, ce sont nous-mêmes les Congos. On est Congolais, on est en train de s'entretuer. Nous-mêmes les Congos. On s'entretue maintenant entre nous à cause de lui. Peu importe l'argent que vous pouvez avoir, nous c'est l'UDPS. On te connaît très bien. Comment tu fonctionnes? Tu n'es pas un nouveau pour nous. Un politicien petit que tu es. Tu as peur. Tu as peur de nous. Tu as peur. Mais nous n'avons pas de problème avec toi. Laisse-nous tranquilles. Ou soit dégage. Voilà, merci beaucoup. Voilà, les amis, maloba moko fort, momoko fort. Bandeko basa ebele to kolobisa moko mbote papa. Mbote. Alors papa, par rapport à la situation ezoleko liloba na eko sala nini? Non, awa situation tozanango mutu ya likambo eza Kabila. Vraiment bosunga ngabo comme ça ngana ndako Kabila. Et pas na biso azui nyoso, azui bomengo, azui refuge, azui mbongo ekoki akende atika biso. Babiloko azo maniganse wana pati ya mboka biso na désordre, ezo énerver biso. Soki lelo mobule ça na mboka ezaye. Atika biso akende na ye. Toboy trouble Kabila. Toboy trouble. Voilà, combattant tozakana yo trop, tozaki na dimanche, si na 20h na siège ya IDPS, ozaki très fâché. Obaki baza na posta bo chauffer, lelo bo chauffer. Ko chauffer na biso kande na ebisaki yo. Elingi koloba te ke ndenge bana Israël bakotaki kana, esengo wana engelo baka Israël akitaki na se. Non. Ezaki nde bisengo tozaki nango pendant 37 ans na coupe tozaki yango tozaki ko sepela. PPRD bato azotinda wana na yebi bitumba o bango babunda te. Batala nan force ya base ya IDPS. Babundi na ba DSP ya Mobutu o bazaki teti na Afrique. Tobundi na bakadogo o bakwa isaki régime ya Mobutu. Tobundi na ye moko papa na bango wana. O akotisaki ba Tanzania ba Burundi. Bakoki biso te. Siko lelo boni o lelo IDPS tozi pouvoir toza déjà na kati ya elo kwango bakene kotinda ba fazer wana nanu kombe silite na moni après awawa ndenge tozo sala lelo ko banda lelo lokola ba député wana baza na confiance ba député wana baza na confiance baza cirque bango ti lelo régime Kabila zo continuer opération toyebi ndaku chaleur ochevi na yo na danger en plus tant que tozo beta ba député to sisi likama ba député tozo chasko sérieux pote bandeni akota kinga kati combattant de mutu apesa histoire ya makasi na kati ya Congo yo peka combattant akopikola Kabila ko bwa kaina mai tozana bino voilà papa na ozo walika makadi masalini bobulu o esa malala mich o pour monter za kadima pour ngamo na mona ki ngana chauffeur na mona ki ati beret rouge Kadima, beret rouge, beaucoup mais c'est Kadima, beaucoup de Kalamu, yende mené de troubles à l'élo, beaucoup mais c'est Kalamu Kadima, yende mais à ça qui se va mettre à Matongue, ne Barumbu, ne Angaba, ne commune Kin, ne pas mettre en vita, na mon équipe de chaleur, na mon équipe bango, l'élo, mais Kadima, bisoto Lukayo, après si ma Lukayo. Kingakati. Alors papa, président Félix Aotala yo, maramono sotezo salama, diaspora bazo silika, ba peuple congolais bazo silika. Na yo pe j'espère que olo bango Kabila keneka à ce pays. Yé esi a keneka esa keneka keneka susu. Parce que ceux qui a kéité makambo e konyeka tina suka, il faut kende. Akende pour eso ya été il faut kende to limbisi to bombi to mo simbité akende voilà to kende na mutu asuka voilà papa to continuer par rapport à situation ça papa mbote na yo mbote papa alors liloba na eza sou nini ya kobakisa par rapport à auto sala combattant bundi pendant 37 ans lelo to moni ba gaz betami président Félix na pouvoir aujourd'hui qu'est-ce que ezoleka eloko ezoleka ezoleka rapport de force biso basumaka biso na mbongo te. Stadari a payé $100 et pas banto seke wana.
sikoyo chèque wana kolia 100 dollars lelo lobi akozala ngo te lobi akozala ngo te nazo garantir yo 7 jours eza ebele perdre de permanence wana tozobuka ngo Lubumbashi déjà balaxi biso ba vidéo ici qui siège à pepe nazo biso na chango permanence na bango na changa peperde na mita oyo eza na se wana tozobuka ngo Kabila akende esili na ye akende mpona nini biso toza les grands stratèges ndo mpona bastratégie IDPS un grand diplomate le seul international le plus haut des sommets Antoine Félix Tshisekedi aza mutu moko bakokoya na diplomatie te sikoyo biso bastratégie na se tozobuka ngo les grands diplomates azobuka koto likolo CPI Shadari makambo ya kama ina sapesa makambo nyonso to lelo apesi ba jeune pona moni na bana mike ba simbi ba machete Shadari na nina zonga sopo e ba yesika o eza eloko moko ba si ba salango ba salango ba lamengo bien muntu asali biloko oyo ya na Assemblée nationale eza obe minako nazo ibisango obe minako salaki atindaki démonstration abandaki ndeni nazo ibisiko vérité akendaki pa bantola muka ba député bantola muka pa atinda bango basala motion ba député alomo ba biso te ozo comprendre siko moni ndeni a utiliser de débaucher bantu moko ba uti muntu wana soki na wesh a uti soki wapi ayebi ata lo moko ya pays te a utiliser a complicer na mabunda siko ba moni ke moyen awo parce que moyen peut perdre ko selo lokolo impère nde Shadara timbena lobi ke tozo sila nde azui ba 100 dollars mais siko akaboli mais tango yeba ke ndeli wana ye moni siko chango kene chango bana chango bazo mata victoire côté ya Kambele banyonzo na bazoya nana butu oyo police akolemba parce que tu encercler la police. On dit que wana quelque part ba peuple congolais peut se tourner na makambo ba mort na habiter situation salami osoki batu ba kufi. Mais qui sont les responsables? Est-ce que si moi je suis chez moi, tu viens m'attaquer, qui est le responsable même si je te tue? Non, vous êtes responsable. Si yonde oyo ko lukangai, biso to vandaki. Ils ont provoqué le président de la République. Ba provoquer biso to sala nini? Tu dois réagir. Bango ba moni ke tu dois réagir. So ezana suka te, bango ba matisus. Alors, tozo genti na suka. Voilà, merci papa, bien parlé. Voilà, merci papa. Na moni ndeko lobi, aza ndeko musupe na biloko na maboko awa. Yoko baksanini par rapport à la situation lelo, limité indi, toki sangokuna, eza Shadari mutu a financé ba jeune ba 100 dollars pour ba sala mobulo. OK, merci pour la parole monsieur journaliste. Na lingi na fongola bandeko nanga ba congolais miso. FCC bazaki na calcul na bango ya mabe. Souci na bango ezanene peuple congolais sanene a se retrouver té. C'est ça calcul na bango. Elle va comprendre le président Félix a bloqué bango. Na ba makanisi ya bango ya mabe na ba bango. Sikoyo esali bango nini kanda. Biloko nyonso basalaki ya kobatama esimbi te. To utiliser nini? Souci na bango ba créer guerre civile. Bazala ba généraux mosusu ya bango tilelo na ba colonel na ba capitaine mosusu. O bango bazo bosa na ba kanisa tilelo Kabila yende président. Boko ba uto kanga na mboka kuna aboya ki permission ba kangi ba tiena bolo. Ah toko kanga bango na to kangi te toko kanga bango. Baza ebele na ina lo basko nini. Na nyonso eleki oyo. FCC bayeba ekosuka siko ekosuka wate. Tokenge nango tina suka. Tokolakisa bango oyo eza UDPS. UDPS mutu moko tabangisa biso. Tokende na bango tina suka tokolakisa bango force. Eza président tindi biso te. Eza parti tindi biso te. Lokola biso moko. Tozalaka na souci ya Congo. Tozalaka na souci ya peuple congolais. Yango totelemi mpona ko défendre intérêt ya peuple congolais. Mutu nyonso ya FCC oya kotelema ezala nani akuta na biso chaleur asa eloko mutie tokosilisa ye kala 2 jours chaleur tokosilisa ye la 2 na moni papa za na kana makasi na lobisa papa muna lobisa mutu asuka papa mbote papa par rapport à la situation lelo papa tozomona IDPS oyo 37 ans 38 ans de lutte lelo makamba ba gazebeta na ba combattant balanda batu chaleur abetisi batu na scène na leki wana il y a des groupes ba jeunes balati ba béret rouge
Aussi c'est ça nini papa. Bino bozo mona ka kenon bato wana bazo forcer kozala kaka na pouvoir pendant que bazali sous na pouvoir ata mukolo mote ba kozala pe sous na pouvoir na kati ya mboko te. Président de la République mwana mboka Félix Tshisekedi peuple congolais atie na bonga lobi à 4 mois yango oyo. Bazo bloquer balingi te machine etambola. Tout na nanu mais c'est Kabila asa koluka eloko nini et pas ya Félix. Pendant 18 ans, abomi batou awa. Aza kotia batou na kati ya baboloko, batou baloba te, ba politicien. Ezala ba oyo ba bengaka ba opposant nyonso ba bana ko fongola muloko. Alingi koyoka te ba fongola muloko. Aboke ba nyonso na kati ya boloko. Lelo Félix alobi te état de droit, démocratie. Babani ko finga ye anome boye kombo ya Félix ba finga mabe. Asala boye aningana te mais Kabila a violé belé accord bato wana nyonso wana balobaki na Kabila eloko nini yango biso bato tiaki Félix na pouvoir to lingi to sila na gaga na bato ya FCC komanda leo ti to kena na bango tina suka biso to kola na bango tina suka tita motika mona mboka Félix asala musala na librement. Voilà, merci papa, bien parlé. Na moni combattant tozaki no dimanche vous avez déterminé si 20h tozaki na yowana. Quand des agis makaso moni siko lelo likambo eboti après IDPS kokene na parlement ba jeune lokola yo balati ba bero rouge baza ba mal intentionné ngana olobango o baza na ba souci ba vie na bango te lelo ba kene na parlement ba kene pe ko sala obino bosalaki eloko liboso on azolo ba isa que IDPS eza partie de masse wana eloko liboso lundi toloba ki yango clair biso tozali bana ya tozali bozomona eza bagaz disproportionné bandi wana force ya Kasongo torobomana na Kasongo to continuer bomona na gaz ezoya voilà image voilà